Rose Télévision. L'homme simple, José Young. Pakistan Mabian, Biel Image. Il y a un temps pour toutes choses dans ce monde. Sosola. Sosola, yeah. Sosola, oh. Ezaka différence ya temps ya mosala. Donc bango basalaki mingi na ntango bango mokolo, biso mpe boye mwa bajeune boye abandi na souci yango, moni mwa amour wana ezalaki mpe partage. Bino bato kotunaka mpe kocréa makambo mosusu, donc otia mpe yango badésordre. Mais oui, parce que likambo oyo tunaki bando fête, ntango leli 5 yango fête ezalaki, tokendaki topesi action de grâce epa pasteur Jean, pasteur na biso de la foi. Topesi action de grâce, esili, tobimi, tovandi. Ntango otambola moi wana, tesengaka mpe amela ata mwa mai, mwa koka, mwa nini. Matanga elobi te tomela koka te. Oyo soki okufeli na famille, omela nde na belo kutumela masanga boye, banda kufa famille na yo, omela masanga te. Soki komo ntango soki moto akufeli, donc ata mai okomela te, ata kosokosokosola te. Uniforme ezalaki eloko oyo ezalaki déjà avant programmé ke le 5 tokende kosala action de grâce. Nalobi action de grâce esali nini? Tokendaki ngo, topesi pasteur, esili, abondeli mpo na biso, tozongi, tomeli mama, esili na kokota binaki kuna, moto alingisaki luketu. Nazoganga, nakoganga teke no bomelanga, boma mutu. Non, mabe ezala koboma mutu wana. Nakoganga, boma mutu te, nakoganga ameni mama. Emonanaki epa na yo? Emoni epa na seni te. Nagangaki na ndenge ya kongo, nalobi yango, nayebisi yo na matanga bongo ya basusi baomela te bière moko, ata koka oyo bakomela te, bakomela na bango mosusu aza keya keya. Oyo ezaki moko osambelaka molimo na ye epema na kimia, Nzambe ayamba ye, c'est tout. Tokoba kokanga awa, omona miso yeni bato awa shita misusu zoka te, bazolela ntango mosusu otango mpe bolingo ezali nango te. Après quelques minutes, omona soki susi bake kokunda ye, omona bango bake komela yango masanga, bandi soki kotonga nayebi so. Kasi po oyebake no biso oyo bolingo oyo balata bango na bolingo eza te na théâtre, effectivement ezalaka nango te. Po tu mingi esalama eza basemblant, ozocomprendre? Na biso bato tondi awa toyeti aseni olo biso atiki biso. Alors bango bato mosusu basalaka mpe mabe mpo bateyamaka, batala tozalaki combien, mosusu bakei, biso otikali na nsima. Fo tosala nini mpona mosala ngo ya théâtre? Toyinalaka te, totonganaka te, tobomanaka te. Ye Nzambe wana azwa lobiko, Nzambe wana mpe abatela biso bato totikali, c'est ça. Mais ntango otalaka bino bacomédien, bokokufa trop. Chaque année tokolela 5 5 4 comédien. Nde mosalo nini en tant que comédien? Décision nini bokoki kozwa malgré bazwaka décision likolo ya liwa te? Non, Kerim, ebembe tokufaka chaque jour. Omoni ya bastar ezobima te, ya bacomédien te, bakabola pema. Otuninga question nana pesa réponse ya motu. Eza basala pema divisé par deux te, batia ya bacomédien vert te, batia ya biso basusu rouge te. C'est-à-dire na bacomédien na biso toza na pemaka moko. Motu mpo asimbi pema na biso tu eza kaka Nzambe, ozo comprendre? Donc eza nango na motu oloba te bo bacomédien bakufaka mingi te. So lelo azalaki star te, elingi azala normal. Lelo toolela sufi, soki na bamorgue nyonso okuta mpe bibembe combien baokunda lelo, combien baobisa bango lelo. So toyebi te mpo baza bastar te, yango eyebani te, ozo comprendre? Vi kake aza star, yango elobami boye. Mais tolobaka teke bacomédien bakokufa te. Nzambe asala séparation ya pema te. Kati ya bacomédien fo ezala rouge bordeaux. Na rouge bordeaux, bango bakokufa na badélestage ya bato. Mais non, biso to toza na mpe mabe moko. Donc soki obeli, so Nzambe alobi non, kani moto baso Nzambe alobi oui, eza nango raison te ko bacomédien bakokufa to. Soso bacomédien bakokufa to, eza na banani bakokufa moke, kasi bolakisa biso baza te. Artiste musicien par rapport à Ah, so totangi babaoba, basi bakiti, babaoba bakiti vraiment. Tiala mwana te, tiala mwana otokita ababaoba non. Donc liwo eza nango partout kerene, totika koloba kaka eya pa bacomédien. Biloko oyo tozosalela a osenga te, otindika. Liwa eza destin, eza mokano eyaka. Ngai loba yango, diabulu ata atelemi mpe maseki so atelemi, ata ye mpo baboma moto yango, sono Nzambe alobi un mot te, ata moto yango ata deya na mort, atelema. Yaya malamu, yaya aza bilobaloba te, yaya malamu. Ya bilobaloba mpe bazalaka. Bilobaloba na ndenge ntango lobi yaya malamu, naza bilobaloba te. Donc so momi alobi, eza mpona conseil. Tambola bien, kolanda oyo ozomona te, nyonso ekoleka. Mibali oyo boyebi na théâtre, ata mosu ya poto, balinga mpe eza baleka, balinga mpe biso déjà. Donc eloko ya kufa ezalaka te. Ah bon, mais lelo ntango kotala nsima liwa na ye, makambo ezobima tellement ebele, tandis que ndeko atika biso, oyebi makambo. Nayebi te. Barankine ekokende pa. Bino nde bokotya barankine, bino bajournaliste bokotya barankine, bino na baquestion piège na bino kotuna so mosakane. Est ce que place bobanda makambo na bino te ezalaka? Bino kane bobandaka mpo place makambo ebandaka. So bino bobanda opose baquestion ya bino te, bobiso na média te, ebima te. Bino kane bobandaka, bino ka bozala matunda. Mais si kopesa conseil na bandeko nokoloba? Toza daa mikolo. Oyo to alukaka abundisanga na sala ye mobimba. Tobande déjà, bande. Tendresse, bonjour. Bonjour papa. Ba makasi mpona oyoka te. Présence na yo na matanga, me tomoni oza ndeti mote, toza na bakanda na bato. Bakanda mpo yesu ekokufa te, kufa Yesu akufa avant trop. Bato mabe baotika mana, baokenda ndenge otimba ti. Que son âme repose en paix, yaya. Tu es gravé surtout dans mon cœur. Oza ya moko, ozala nanga bien ti na suka. Nalinga te nanga baya nanga privé oyo nabomba bango ya basi na mibali na théâtre, nga te bayeba bango ke na tobetala bango kati bayemba yaya ti wana susi azalaki bomoni. Même émission moko natiaki voice oyo tosolola ye na ye. Donc esa pasi moko koloba motu moni bakolela nanga, bakolela ka bahypocrite te, bakolela na nga eza na pasi na motema. Oza misiki na bino kuna te. Esala bien te. Yango wana série moko on a essayé, tosololaka na bandeko, ezalaki na dynamique de médecin, baza au moins plus de 200 médecins. Basollicitaka biso, balobaka baartiste toyokana, tobanda ofuta kaka 10 $ chaque fin du mois, tobanda ozwa basoin approprié. Basoin wana ezali déjà, soki oki kaka motu mpasi ya pamba, oke déjà. Donc omoni le problème avec nous les artistes, il faut tobunda, tozwa, tozala vraiment na mutuelle de santé na biso, biso nyonso baartiste. Omoni, quand bien même mama na biso la première dame azwaki baartiste, mais azwaki une partie ya baartiste. Ezokisa toujours bato, sauf que lui, je ne cite pas na loba nde mpona protéger bandeko na nga, parce que ntango mabe ezosama na théâtre, tozoprotéger yango. Même bandeko ebele baloba nini, omoni badefenda bongo mpo bango bayebi ke basala mabe. Sikoyo tobimisa sikoyo bamabe yango nde na biso bato bacomprendre ke oui, monde na biso mpe mabe eza. Merci beaucoup. Mes condoléances. Voilà, merci beaucoup. Je crois que tu as déjà le dernier hommage que tu qui représente ce pas C'est une maman, une grande sœur, une collègue. Aza mpe masta na nga, azalaki mpe masta na nga, presque makambo ebele na ye biso wana. C'est une grande sœur qui parlait bien avec ses petits. Azalaki bien, azalaki bien vraiment. On a perdu une personne très bien. Moi, témoignage moke mpona société otikali nango na motema. Je pense déjà nauti oloba wana, eza mpe lokwa ya témoignage, parce que kozala motu moko, kozala mama, kozala master. Kozala grande sœur, kozala collègue, c'est qu'elle a déjà bien. Ils ont même témoignage tozalaki nango mpona mama Chako. Malgré son âge, mais elle s'est rabaissée jusqu'au point na ba niveau nga ba théâtre ezalaki ndenge moko te. Mère Chako azalaki likolo ma bandaki kokita mpo tokokana. Eza mpe lokola grande sœur na biso Suzy Bantu, son âme repose en paix. Baswana wana moyini te, toza awa kaka mpona balinga, toye mpona bapolémique te, mais ekomi ndeti mwa trop bafani yango bango modéclare après kokufa na bino, réalité komi kobima ebele. Abandi kosola te nani, abandi kosola te nani, elakisaka ndenge ndeti boye na bomoto boeseke bolingaka na bino. Batangisaka bolingo, mais bato balinganaka te nde batangisaka, parce que eza bato mosusu batangi eza bapesa, eza éducation à la vie, non, éducation civique et morale, je pense. Bande koexplike bato comment vivre avec les autres, mais sinon soki motu osali no te nde batangisaki yo, ozala no bongo te. Pour dire quoi? Bolingo eza volontaire mutu. Donc ce n'est pas ici qu'on va commencer à parler que nani alingi nani te, nani alingi nani te. Moto oyo alingaka bato, eza éducation na ye, eza mpe volonté na ye. Moto oyo alingaka te, eza na matanga te nde tokochange. Mais jusqu'à présent, epa na ngai, collègue na biso, grande sœur na biso Susi Bantu, banda omoni mpe trop conflictuel te, azali mpe rancunière te. Nayebi te, nayebi te vraiment. Wana yo moto ozoloba, parce que tomona baémission ezosalama kanosola te naki ngani. Oyebisanga frère, émission edépendaka na mwa contenu omemi na mwa titre. Yoka nti mosu afandi yo nyonso, bato azalaki bien, azalaki bien, azalaki bien, etalama te. Fo bakende nango na mwa linie moko boye po epesa mpe. Aujourd'hui tout le monde azotalaka intérêt na ye, ata intérêt ne ya soki akofinga mpo batali afingi, soki akokumisa etalama mingi te. Yango moni jusqu'au point que tout le monde akokoma méchant, quoi. Toyebi ya na théâtre te, nayebi ye na uniforme, donc petite ya quartier. Donc souvenir ezalaki ya barespect, ezalaki mutuel entre nga na ye. Nazo respecte nga etaki grand, nga nazo respecte etaki petite. Voilà, mais lelo par rapport ya bapolémique ekoloba ya Susi yo ataki. Bon, même biso baartiste te, même na bafamille, ata motu moto akufi, mwa bangongo ezalaka kaka. Donc ekota biso na matoi te, tobandisa yango na mitema na biso te, biso. Banda matanga wana ebanda komona nga te, donc nazali mpena blessé. Nga naza na sentiment te oyo bato mosusu baomema ngo na sentiment. Donc tokufeli, aza icône na bafille na biso. Donc yango omoni nga présence na nga na ye, otika ye na dernier demeure na ye. Donc est-ce qu'il faut rappeler que ba bon souvenir pour garder pendant ce séjour? Ebele, aza kutu leki ya madame nanga. Donc omoni madame nanga ndenge akiti wana, epa amonanaka te, aleli trop, aleli trop. Donc wana mpena ya biso. Donc akoya na to akosala une semaine epa na nga, avandaka epa na nga. Donc sœur na ye nde madame na nga. Donc même so wana na bavoyage bazalaka kaka na ye. Donc basouvenir eza ebele, tojoue na ye ebele, tojoue na groupe na ngai na la mama, tojoue na banzonzi ebele, tovoyage na ye mpe ata mwa 4 province na ye. Aza motu ofala na ye trop, badefo na ye kozala? Non, moto nyonso to azala defo eza te. Kaso toya tobandi koloba ke non, azalaki kaka bien, azalaki kaka bien, non. Moto nyonso tuma, ezala ngai, ezala nani, moto nyonso defo na ye ezalaka. Azalaka mingi alobaka mma te, aza wana mingi akoza na likambo abombaka kaka na motema, alobaka te. Aya koyebisaka kaka madame na madame na ngai biso moye likambo, lobaka, kolonga kobombaka te mpo ebomaka. Donc ezalaka, donc badefo na ye nde yango wana, mais kozala problème ya bato alingaka te. Mais lelo toto remarqué, après baliwa bacomédien, bapolémique ezo régner tellement trop, côté ya mabe na ya malamu. Yo atonde icône, ntango omonaka makambo bongo, esala? Namonaka te, tokoka koloba sur toloba na surtout neti ngai nalobi nakasile mosusu, omonaka bamakambo eleka na bapolémique banini, na okoyoka komonanga te. Oyo nazala na bango, mais nase méfie na bango na ndenge ya mabe te, ya koswana na bango te. Tozalaka na bango na bana oyo babandi lelo, fo tolinga mpe bana oyo babandi lelo, mpo bango bakoremplace biso lobi. Donc c'est ça. Alors ngai le mosusu namema mwa problème moko boye, mpo nakotelaka mpe bapeti ebele, mais bapeti yango baokotela bango moko baza inconscient, bazoyeba te likambo nini yango bokobongisa te. Donc so ntango bozolobaka yango na bamiso ya bato, bato wana bazwela bino solution te. Eza te, ezaka likambo ke mwana mama eloko olobaki esalelanga bien te, tozokana. Donc lelo esalisa bafamille, donc bana ya lelo baza nano ya liboso, bayokaka bato te. Soki olubi koloba na ye bavie wana, bavie wana d'ailleurs kutu basi bavida te, balobaka na bavie bavida nga te, po nga na vida te, nga azalaka kaka. Donc c'est ça. Tomoni likambo ya liste ebimi awa, baliste ekomi kotanga liste ya bato kopesa eloko wana, ebimisa bino mabe, ekomi so bandeko botisa bambongo, bakomokisa baliste ya kopublier yango. Bongo santake mbiaka eloko nokogera. Eza yango sentiment moko te, bokotanga belaki parce que bampona nini bazalaki. Mondele, mondele tina kati. Mama yangu na mama moko na na sile ya kutikela Batu, batu, batu mondele tina kati sabi.